Vous avez des gens qui veulent, bon, je vais pas citer leur nom, ça serait leur donner beaucoup trop d'importance, mais nous les connaissons. Ils font des démarches pour le remplacer. Ils font des démarches. Ils sont dans les démarches. Ils ont levé l'option de pouvoir nous remplacer à la tête de la ville de Kinshasa. C'est tout simplement dommage. Comment vous vivez la critique? Personne n'aime la critique. Si elle est constructive, d'accord. Mais si elle est négative, dominée par un esprit que j'ai qualifié de médiocre, et là, ça, c'est dégoûtant. Vous voyez, vous avez les images quand je descends à Matete, je descends à Lemba, je descends à Makala, c'est Lemba ou ici, l'avenue de la Libération, parce qu'on a refait aussi l'avenue de la Libération avec notre programme d'entretien routier de cette année. Mais il faut voir les gens qui viennent, ils m'offrent même des cadeaux. Et bien un gouverneur à qui on remet des cadeaux parce qu'il a fait du bon. Continue à suivre po bakati biso donc na po korécupérer mpe yango toujours. ACP viva! ACP viva! ACP viva! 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 Gentiny Ngobila! Nkolo na ngai, otikanga te, mwana na yo. Ah. Ah, ah. Papa e, papa e, papa e, papa e. Nkolo na ngai, sanzolama, etolama, komisama, mokili ya yo papa. Gentiny Ngobila Mbaka, Nana Manwanina, Laurent Matumona, Zombi. Lobake mabele ya bateke eza mabele na bino. Mais soki mabele ya bateke eza ya bino te, boforme ki rébellion na bino oyo babengi groupe Mobondo, eza yo Nana Manwanina, Gentiny Ngobila, Zombi, Laura Batumona, mpo boya kosilisa bateke. Surtout yo Ngobila, lobake oyebi tata oyo te, lobake olia ntaba ya tata oyo te, lobake tata oyo ayambako na ngombe te, aboma kutu ngombe ne na pasi na village, abomi ngombe na ye, ayambi yo na masanga, ayambi yo na babiloko nyonso bayambaka gouverneur. Tata oyo akufi na pasi na motema, aye kokima Kinshasa na pasi wana, aye kokufa, azokufa na kanda na yo Ngobila, yo gouverneur de la ville ya Kinshasa. Plateau bateke eza menacé, Ngobila bouche bée, otikala koloba eloko te parce que ezalaki complice na bino. Sikoyo oke kopostule mpo oya kosala lisusu troisième mandat, osilisa biso bateke. Lobake bakoko na biso, batata na biso bazalaka bachef te. Soki bakoko na biso bazalaka bachef, Ngobila okozonga lisusu te. Nana Manwanini, omoni makila bateke ezolanda yo. Ozwaka minduki, opesi Zombi butu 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 butu, akende koboma plateau, akende koboma bateke na bamboka na bango. Bakati bachef ya Mpungwene motu, bakati bachef ya village Liduma motu, bakati bachef ya Mpunu motu, bakati bachef ya Bakata mitu, ya bateke ya Bakata. Mpo na bino bangobila, lelo boya kozonga lisusu na pouvoir, makila bateke ezoganga. Yebake bakoko na biso mitolo na bango bakunda na Kisasa. Kisasa wapi oyo kodiriger? Soki eza ya biso bateke, okotikala kaka lisusu kodiriger Kinshasa te. Yo Nana Manwanina, makila ya bateke oza nango na maboko. Totala place oyo osala lisusu. Lobake Kinshasa eza ya bateke te, lobake plateau bateke biso towutaka nango soki wapi. Mais soki plateau bateke eza ya biso, oyo nyonso bozosala bokosuka. Ngobila. Okotikala lisusu kosala te. Makila ya bato ya Yumbi eza na motu na yo, makila ya bato ya Kwamutu, ya bato ya Bakata, ya bato ya Maluku eza na motu na yo. Yo Nana Mananina, makila nyonso eza na motu na yo. Lobaki tata oyo oliaka ntaba na ye te, me soki oliaka ntaba tata oyo, soki omelaka masanga tata oyo ya grand chef de terre groupement Butulu, oliaka biloko na ye te, zonga na pouvoir totala yo ko.